Sikoyo yo bien. Yo numéro na ezala combien? Numéro na téléphone ya ndenge. Pesa nga, pesa nga. Oh. Zelobaka. 82 plus 243 82 18 18 44 44 831 natia yango Benedicte. Mama obimisi mokie boye ndenge nini? Bilamba eza na ndako kuna ebele, ifale obimisi otia yango awa. Oyebi très bien que lobi na Celestin na nikela esi moto ya ndako bilamba te. Eh, nga na mobobe te. Bo mama kuna atieli robe yo kaka eh, po aza kaka mama. Po nga moko pe nakoka nalata. Soki bongo te na ngai natia pe te. Eh, bino bonikaka te bolata. Mais lavage yango oyo, Eh, bimisa bilamba mama. ebele onika te, eh, yaya. Oyebi lavage ata onika Eh. lavage mais esenga kopase kotoka ba mayi na na temps osala misala ebele wana te. Kuna bona ngai kuba. Papa. Et puis bino nyonso nazalaka na banimero na bino ntango soki okende ntango na ntango nazwi mwa loso to mwa madeso orena ya nakende koluka fo nabengaka bino na banimero bon papa ya nini loba nanu makambo yanga nalobi boye lelo tuku na nga olamba efabisa mbongo ya wenze makambo nazokanisa kuta nzala ekoti na ndako ale nazala na mbongo tianga nazokanisa soki nakozwila mbongo yango wapi Eh, mwana mobali moko kuta prometaki nga mbongo soki dadi soki dadi dikambala soki dadi dikambala oyo asalaka théâtre oyo aprometaki nga mbongo nazokanisa nanu soki mbongo ekobimela wapi bosala papa nano na kuluta drisha motomete boko kobengaka bango mpe bale makoka wana balumpini kanga sengo bokobenga bango mpe batindi bino mwa mbongo bo bovanda na patikanga na Nakeyebisa mama. Yo kolia ndako ozala na ba problème. Moyen te. Soki mbongo eza te ba problème. Balia papa biso pe faut o débrouiller pona bana. Benedict osaka na ngai papa te. Kozokata te mpo nazangi mbongo boye bokomi komona bozalaki fi boye liboso. Ezalaki question osaka. Bozalaki kotema na bavoitire mpo ekufi kufi esili. Lobi nalali na mbala ya pamba. Mbala. Bamisusu balali bamisusu balali mokate ya pamba baza mokate mokate ya pamba elima. Soki kamara na nga plamedi bayela te mais lobi na ngai suka lobi nayebi te. Mpo na na mbala 100 francs. Yo longola makelo nga. Longola makelo. Toli kosala na bato mingi. Somoni ah, papa azangi mbongo. Boni santé vieux. Santé ndenge omoni. Oh sika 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 boye vieux. Eh, nazokanisaka petit. Ah. Ve nakutani na maître ndenge oza boye oza ya osepela. Oza vraiment ya osepela. Oza na bana combien vieux? Oh, sana bana pona yo alongwa ah, longwa na longwa na swana mutu longwa wana kota kuna ah, ah, olobi nini ye grand maître yango ndenge donc sikoyo kuna tokoki koyekola nini maître ya tailleur ya karate bon grand maître alobi ya karate eza makambo ya bana oui atuni ngai natino bana oza na bana combien ah, bana bana naza na bana 8 Mais ongindi ah. oza na mbongo ah, oza na mbongo akopesa bango mbongo na moto moto moko donc ndenge eza wana donc comme bana bazali kaka mwana moko lobaka mabe okozwa opesi okopafuka okotonga baflat mapangu sacrifice sacrifice ah. mwana na omo olekisi ye mbeka Donc na sacrifier mwana moko. Oui oui oui. Sikoyo wana bakotikala combien 7 eh? Oui, vi kobukana ata affaire ya mbongo, kobukana te vi. Kobukana te. C'est ana faut nasala calcul na pona na pona na bana nde baza 7. Nani akokende? Zana. Nazo benga na madame. Eni, madame. Zela nga na son femme na nga. Oui. Telema na ko. Telema wana, telema wana. Yaka na. Omonaka faina fana yo mwasi na oyebi biso tozomona na ndako kolia ekomi tomona mpasi pecho ayeli ngai kopi ya bien ah bon? Eh, donc fo nayokana na yo mpo yo oza madame oh. eh, ayebisi ngai boye mpo ayebisa ngai akende tunda ngai motu moko moto naza marabu Ah? Te grand maître mo marabout abi we. Hmm? Abi abi na ngai oza na bana ona tuna ngai lokola to bana bana 8 toboti bana 8. Abi so tosaki moni moko pa moko ane problème. Tosali nini? Abi to sacrifier ka moko. Wali boma mutunu mami oloba nini? Hein? Na bana pe. Te loba nanu te tika na petit. Basala nini banana basala nini? Bande ta ta simo pesa en kande. Basala sala nini? Loba ngo esenga simo tension. Kosala nini yo moko te eza clair. Nakosala ngo moko te. Nani kosala nini? Funa bisa madame. Bon oyebisi nga bon kosala nini? Kosala nini? Te ya bito tonga ba flat ya minene. Kotonga pesa problème te. Sikoyo ya ninga bala mwana moto nini? Oza pe na ba taxi biso ezobula. Esali nini? Taxi biso opesaka na sima. Toponaka mwana moko. Topona mwana mpo asala nini papa? Mama yo masoni oyebisi ye. Eh yo oh, te te te. Tika sima opesaka kata. Eh mama yo benga mama zoba boye. Oba te. Nani oba mama moko. Basa mwana moko asala nini? Mpona ozali tension mwana moko asala nini? Kiveka moko apamba moko seti bakotikala na bango. Nzambe na bomoi Yesu Kristo oza wapi? Si mise pasi ememi yo na niveau nini? Eh papa? Te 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 te. Na age na yo mpenza obangi te oya kopropose tata mokolo kwa Simon boye vraiment atembe omemi na nzela bakisi. Oya kosa bakisi? Non sœur na ngai. Tala azobisa ngo non sœur na ngai. Nayebisaka madame akolinga na ye te. Vraiment. C'est le vie na ngai si mise ndenge azo souffrir. Nde okomi nzambe. Ndenge azo souffrir. Tala mwana mama akokufa te. Omona bino mibale ya Simon. Mwana oza kati ya ndako. Mwana mama akokufa te. Et puis mwana mama oza fièvre te. Idée nini yango wana? Ça va okoke te. Okoke te na profite Simon. Na profite ofanda ba passe na biso tozola tozolamuka. Ke ozo et puis tata ozo pe mwana moko kaka. Donc mwana nete soki nini obala président yebi. Eh yo yo sala choix bana. Oyeba idée ye moto ayena onaboyaki mwa mokie boyelo idée po obengi nga mpe madame naboyaki na nga kutu naboyaki na nga kutu vraiment mobali papa kende nanu kende nanu mbasuka omoni kotia bango te ozosina nini te eloko te kende ko papa Vesimise. Vraiment nzambe. DJ Petit azonga ya. Obenge suka. Mambeti na nga. Simon. Jana ba mambeti. Nabe. Te nalingi te ozoka te. Ozobisa nini? Nazoba na likambo. Ozobisa nini? Na bilobili na mibisi. Olobisa nini? Boloba. Moto aliboma na famille na yo. Na famille na moto aliboma ya famille na yo. Eh? Ozo considérer papa opesa nga kanda. Nakosoboka bima. Bima kosoboka ntia mai. Kendeka te madame yango. Kasimo. Nayebisaki koboya nga kuna ndimaki yango te. Eh, yo beta tata mokolo na age donc mwana moke bonga ele wana ekopi osala ngo. Si mise, Simon, mwana moko mobela na otala nani Olive, mwana na kati ya ndako ko, mwana moko mobela te. Omoni mobela na ndako tata na bino. Nini yango? Omoni garçon Olive. Olive. Nano soka Olive, nano soka ye. Tata na bino akompeye na mwana na aza soka mwana kuti. Beni. Okuta garçon moko ati. Eh, oyo aza mwa alors. Garçon wana nde aye kopropose papa ya bino oyo apasi eleki alekisa mwana mwana kati ya no parmi bino. Eh, papa. Ye bino na bana olingo alekisa mwana nini? Biso kutu baza olingo baza na voyage to bango baza. Mwana Bato bakomoluka elongi ya Nzambe. Baninga bazokende ba campagne awa na EAJC parce que Jean Claude azoorganiser campagne moko awa yo ozokanisa kaka bango bakisi. Yo souffrance yango ya Ngai ndenge. nakanisi yango te. Ah, papa tika. Opesi no otema na biso makambo ya bongo Olobeli nde. Olive, Olive. Olinga biso te. Ah, Olinga biso te. ta soni. Olive. Ozoka su bien te. Nayebi bino bana nga nalinga bino Olive. Sikoyo ide nini eloko kondima? Sikoyo otikeli moto alataba na loba makambo Olinga ya bongo biso te ndenge. vraiment. Oloba Oyoka ata soni te olobaka Simon. Eh? Oyoka ata soni te tozokende église. Bobongo Faut tokende mama, faut tokende. Campagne mpe tala tokende papa. Oui, Carlos Pembe dans Benga ya pesa. Kuna mbongo eza. Azotosa église mbongo eza. Yo nyonso oza suivi mpona Nzambe. Sikoyo liza ata bata église Simon opesi nde ya kanda. Tomesana na banzela soki olala bambala biso Tokende église te. Papa, Papa tokei ya. Komona pasi te. Ye jeune garçon nga so na moni na nzela. Naobenga oyeba Fredi ngai. Bekoko atina na mbongo. Otikala makambo wana. Okomi okomi nde susa poeli mbula yo mpe tata mokolo boye na age na yo mwana mokie aya kopropose olekisa mwana na yo parmi bana ondimi mpe Nalinga nakufa eh. Nalinga nakufa, olinga olela ngai eh. Olinga olekisa ngai. Nayebi te nga balinga basala choix. Balingaki bapona ko. tala ozokontinue basimo epuis na miso ya bana abanga so limbisa na miso ya bana ozokontinue ozobanda Mama tika. tokende église tokende église Mama te. mais tokende église Tobondela papa. Simon Tobanda na prier papa. Tobondela. Oh. Tobondela mpo ya ba idée oyo. Papa tobondela papa Eh. nzambe tata na likolo Nzambe totiki natiki papa na nga na se na maboko na yo molimo nyonso te ya kokotela ye ya kokende na banganga akende kokoma.